Kolam nabino bonso ba bozuli bakuya kolanda basa onabino olokosa lingala obolinga kamingi babengi ngonge beti ya mokolo ya vendredi 17 mars 2023 si mama tangonde bokozwa ba detail Tokofungula basango nabino na politique pona kwesa bino ete tata mokonze kolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azalaki na masolo na ba membre ya dynamique ya ba leader politique pe communautaire ya Grande Orientale Wapi ba pona ki loko la candidat président na bango na élection ya 2023 pe ba pese ki échec ya $100,000 américains comme caution bolanda ba détail na Yannick Mulengo Basala ki ebele na ndenge ya kosakana te na chapitre ya cité ya Union africaine na badrapele na maboko wapi bakomi Cap 2023 deuxième mandat. Basi pe mibali, ba membre ya dynamique ya ba leader politique pe communautaire ya Grande Province Orientale wapi ba memaki liboso ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Message moko clair oyo ezalaki introduit pe résumé. Et pas ya coordonnateur national ya conseil présidentiel ya veille stratégique François Mwamba. Ba ponaki président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo loko la candidat présidentiel na bango na élection ya 2023. Boyo Kangunga. Pour décembre 2023, il n'y a pas un autre candidat. Le candidat, c'est Patti Béton. Si Mwamba Ndambo ya ba membre ya Grande Orientale ba lekaki liboso ya tribune. Pour nous présenter historique pe contexte et la création de la structure Oyo Ezali Kosangisa, bacteur politique, ba chef coutumier, pe bacteur ya ba association. Nabosu na ye maloba Jean-Paul Nemoyato a atalisaki ete collecte ya fonds et salimaki pour nous futa kosu ya candidat na bango na élection présidentielle ya 2023. Oyo Ezali Bongo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Monta Ezalaki ya $100,000 américains et pesamaki epa ya ba chef coutumier. La dynamique a passé en revue les aspirations légitimes de la Grande Orientale telles que exprimées si haut, les défis majeurs de la RDC et les enjeux politiques de l'heure. À cette occasion, nous avons décidé de faire la collecte de fonds pour payer la caution de notre candidat à l'élection présidentielle. Nangambo na yepe président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a kangaki monokote boyo kayendenge a beta kingonga. J'ai suivi avec grande attention toutes vos revendications. Il y en a déjà qui sont en réalisation, mais je sais que ce n'est pas assez. Nazako et Misabino, unité ezali nécessaire. Soki toza na bomoko. Bokabwanyezate, Munguna a okoka ko profite na biloko wana te. Soi bomoni bakagame wana bazali ko profite, ezali justement po bakoti bakongole bazali divise. Na inisia ki programme wana ya 145 territoires. Po na ebi ke ba territoire na biso, nde ezaka na ba produit ebele. Grâce à ce programme, toko tonga ba infrastructure, école, centre de santé, Banzela, toko doté chaque territoire d'une brigade agricole pour une activité agricole et banda. Et les provinces qui sont des greniers ici, bako zongé la tradition na bangwana erosala, ba grenier à nous. Cour militaire et outil kobimisa arrêt avant dire douane au etali régularité. Il y a saisi une affaire. Il y a député national Edouard Mwanga Chouchou Oyo Bakanga qui est na Mindouki Nanda Kunaye na commune ya Gombe. Haute cour militaire est fixé audience pour na le 21 mars 2023 pour na kokota na Bozindo. Il y a dossier Oyo Yannick Mulengo Azongi Soussou pour na kopesa ba détail. La plus haute cour juridiction militaire ya école Congo démocratique et outil ko rejeté ba moyen nyonso oyo ba avocat ya élite nationale ya Sud Kivu Edouard Mwanga Chouchou ba développa ki pe cour est déclaré compétente pour na constituer affaire oyo. Bongo audience mususu ezali fixé le 21 mars ekoya pona ebandeli ya instruction na foi ya dossier.
na ojes oyonde Eli Assid Kivu Edouard Mwanga Chuchu a correspondre na ba question na oyo Italie ba effet militaire oyo bakanga kinanda kona yi esengeli koyeba ete na mémoire unique ya bavoka na ye ba sala ki remise en cause ya procédure ya flagrance wapi client na bango azali jugé ba evoka ki ba irrégularité ya saisine pe incompétence ya cour ya haute cour militaire loko la client na bango azali député national ya koyeba lisusu ezali ete Edouard Mwanga Chuchu azali poursuivi na complicité na commissaire principal Robert Mushamaliwa moko ya ba gardien ya concession na ye oyo ezali na Nord Kivu wapi ba monaki ba minduki ko bakisali susu ba minduki oyo ba monaki na Kinshasa ba infraction misato ezali reteni po na ye tutangi participation na ba mouvement insurrectionnel ko bomba illégalement ba minduki pe ba incitation na ba militaire na kosala ba acte contraire na devoir pe discipline na bango de ces oyo ezali à suivre ngonga ebeti kakana o etali bokangami ya député national Mwanga Chuchu pe bokangami ya bay oyo ba cité lokola ba campus ne tindi honorable Désiré Mbondi Mbondi abeti sa ngonga na micro ya Puris Opembele ya liboso esengeli toye bate tout ça n'a mboka mon soute. Mboka n'a mboko kaka oyo RDC. Ma tombe mingi longo yana papa président ya assemblée nationale. Oto bengiye mboso kudia poanga. Salut et félicitations. Ya le baka na ba député. Quittez les groupes armés. A le baka en l'eau. Je crois que ce message congolais n'y a pas de biango ou il y a une actualité. Mais le cola, mboka na bousse comme le cola n'y a pas de théâtre. Kaka yona abakisa ki alobi, ma kambo n'y a pas de théâtre. Tant que le baki yango batuba seki seki bati olie. Kaka bisou ba congolais. Na ebite, tout ça y sou batote, tout le monde na bon moto, Mwanga Chuchu. Honorable député congolais, entre guillemets, yé azalut kobenga la face supérieure ya iceberg. Et sengeli court et approfondir et approfondir et kende na bozindo toko kuta bando kinase a drab azali. Mwanga Chuchu. Azali Bobele et tando tozo mwana bakoto na se toko kuta lisusu bandoki na se adra ba dongole miso batongi kuna oya site wane zeba na bitinda oya tangi wane zeba na bitinda ba oba simbi likambo bazali peye Mwanga Chuchu ayebi bango. Soki okomona lolenge tata wana azali ko opere kimia oyo azali na yango moto azuli kambo mozomona kimia po ayebi te sima na ye bato bazali pe okomona ye Mwanga Chuchu wana ye azwaki ba concession wana ndenge nini diro tout le régime oyo ekeli oyo comment akozwa domaine mboka mobimba ye aza na 3/4 ya domaine ya territoire national sous un régime. C'est lui, Azali, 17 ans, 18 ans plus tôt, Azali, maître quelque part, il y avait un régime ici. Il y avait un régime ici en place qui a laissé Mwanga Chuchu à Salawana pendant 18 ans de règne d'un régime. Pebaye Bakiango Malamu. Ce qui justice à poursuivre en Malamu, Tokotala. Le régime Obo. Bando Kinase a droit à cause de la taille 15 nakati. Mais il y a comme on a zali koboya ezani ponani bossa ila no campagne médiatique azali criminel, c'est un criminel simplement ba kosa ila campagne médiatique ponani ba kanga ba to boni ba sala kala ba criminel na RDC ba sala campagne médiatique te pour ko sengate ba to na ye libanda ba banda ko bonga ma ko bongisa makambo po ba ya ko bimisa ye na lubwako ba tika campagne médiatique. Ce qui va quand même tout, baya na bango. Ce qui va construire quand même mon ami, est la justice, secret de justice.
D'abord, ils allaient militaire. Ils allaient question de la sécurité de Yamboka. Ils ont traité loin, en coulisses. Correspondant à Bissou, na ville ya Beni, Jina Ivo à Palouku, à Beti Singonga, Nanzila, allo, allo, pour na Kotalisa, Ete, Munguna, M23, et Sali Soussoubatak, na Sake, na territoire ya Nord Kivu, Mokolo, ya mercredi 15 mars 2023, Azali na allo, allo, ya Yannick Moulego. Ma pinga moi ekolo, moi FADC, bandongwana ki les soussou, na tongo tongo malelo, na lobby na Boutou, lobby Mokolo, ma misatou, na Mokolo, ma mine ilelon. Naba oba rebelle inventoa na Sake. Koteina monguna lingaki akota na Sake na makasi po ayebike soki akambi Sake balamoko na lopete akokota Goma. Po Sake zana nzela masisi na virudi kilometre na lopoto. Monguna ina abetaki penza ba bomb ya kilu kilu me akokaki te po FARDC na bo bazo bengi sa bazalendo to ba autodefense ba si ba kampa misi ma ya FARDC pona penza ko kengela bendele ko ya te kote ina tozo ebisa na bino ete ke monguna taso ki azo komi retire esika mususu me alingi akota kaka Goma penza ba o ba source to kambaki eyebisi na biso polele te ke Monguna lingika kakota na Goma, tope kolekela Sake, tope akende kolekela pena kibumba na nzela lisusu ya Butembo Goma apre Ruchuru. Tozo ibisa na binu ete kema pinga ya Burundi weza pena Sake wana, emekaki koyoka na toko fandisa mapinga ma M23 ya barebelu wana kwa hivisa bangoke bami retireba bima penza na lopete ndenge bazo bima esika msusu koleke la basuru sena biso hivisi biso eteke Monguna andima kiteko bima Sake azwa insurance ke mapinga maekolo FARDC bakovanda wana kondisyo la bangweza ki soki babimi Burundi rasire bangoke FARDC ekoya kovanda esika babimi te Yangonde epesa kiboka bwani Sake bazwa penza solution moko na kati mwa bango ndeto mzusu angonde itinda kibango bamba tisa lizusu moto po bazoko Sake bazoko bako respecte kaka sese lefe na bango mzoka balingika ngaba kamba Goma tozo isa nabimu teke na kote ya Beni batu bazo bima kaka bazo longwa na teritori ya Beni esika penza Monguna EDF ya zoksa la makambo oyu penza eza ya malonga teko boma bato koleke la penza ba oba venga kala lopoto machete na oba venga kala hu ope na masasi Monguna koti na grupema ya Mario Sheferi de Bashu kuna na kalunguta na mabuku na isika msusu kaka biteni nyoso eza sima sima kuna bango babandi ukima baboi ke Monguna kata kata bango po kuna ta position mokote ya FARDC jari ba mai mai ya nduma kaka ndeba za kuna population ya kuna ezolo ba polele ke ba mai mai wana ndeba zo kata bango po bakomi deja na relation makasi na Monguna ya NDF nalu bazo senga na mapinga maekolo baya kuna noki kutia ba position na kukimi sapi Monguna ya ba maimai wana oba tiaki kuna baubia zoze la kantone mapu wazonga toa kota na kati ya mapinga bakufa kiebele bakelasi ikangami kuna kutuwa role mape ikangami batunyoso bakimi jina hivyo wapaluku Sylvia Kilapi Saidi, président ya Fondation SKC, pe cadre munene na lisanga politique AFDC ye azalaki na conférence au débat na ba membre ya fondation na ye oyo bazomi na commune ya Mongafula toujours na cadre ya mois de la femme. Bolanda reportage ya les Toupires Masiala. Toujours dans le cadre d'activité à moi de la femme, où il y lancé, et pas une moko chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Liboso et à ma maman, à Palais du Peuple,
L'étoile brillante, c'est combiné à mon gafou la Sylvia Kilap Saïdi, moi si à maïe la tonda la stratégie belé, présidente la fondation Isaline na Kombo naye, mokope, cadre monene, na kata lisanga politique, alias des forces démocratiques du Congo, FDC na mkuse, ye, azalaki na conférence débat moko monene, na ba mama, ya fondation naye, liboso, ya ba membre, pe cadre, ya parti cher, ya professeur modeste, bat lukwebo, et pa iwapi, ba émina expert, ba teyaki, ba mama na oyo nyonso etali droit pe héritage familial na ngambo na ye moko l'étoile brillante Sylvia Kilapi Saidi alekaki na ko sensibiliser ba mama processus électoral wapi asengaki na bango vote moko utile pe responsable ya ko soutenir ba candidature ya ba mama ndenge kaka amesana ko honorer ba mama ya fondation na ye surtout na sanza o ya ba mama Sylvia Kilap Saidi alekaki na kokabola ba wax ya maputa na ba mama moko moko oyo bazalaki sur place na rendez-vous wana boyoka ndenge ngonga ebetamaki Silva nenga zoteya azo bakisa suma yele na mayele poato za mayele na bilanga kosakana te wana ya zo bakisa biso poto akolisa biso bona ma Silva en tout cas ya golobezate bona to mona te banda to kutanaki apesi penza elakana ye ya solo solo atosi yango na bamususu basali ndenga ya salite to kokenene ka boeti suka po akotinga deja mutema tala liputa pesi ngai mudeli na oto pona liputa te pona makanisi na ye na ndenga za mama za nanu jeni ba mama o ba yebi ete sutu na monga fula mama Sylvia za na bazi na yeba mama sengo o ba yebi na nteba ya to za veni na na kate ngantele ndenge kaka ba lubaka na FDC makasi ya Kongo ngonga ebeti. Na basango ya société sengi ko baiti vendredi 17 mars 2023 na tongo bulldozer ya hôtel de ville ekiteki na commune ya Matete toujours na cadre ya opération coup de poing wapi ba bukaki banda kunyoso oyo tongami na ndenge elongo banite bolanda reportage ya Irene Bulembi pe Lili Maleka. Na tongo ya vendredi 17 mars oyo opération coup de poing komaki na commune ya Matete wapi bulldozer ya hôtel de ville ezwaki en charge bisika nyonso oyo tongama na ndenge ya malamu te lokola banda ko likolo ya bakanivo ba oyo misusu pe tonga na tunnel pe bisika misusu leta boya to ba espace réservé nyonso ekweyaki na mabele quelque soit etongeli nango ekipaki te opération oyo na ngambo misusu bayi Matete basepelaki makasi boyoka ndenge babetaki ngonga Ya koyeba ezali ete opération coup de poing ezali kokoba se kokoba na ville ya Kinshasa bino bayibotikali bobongama ngonga ebeti. Mwana mboka minu timba Jacques chauffeur retraité par force ya ex boulangerie pan Victoire abeti singonga pona kosenga lisungi ya ba cabinet ya ba avocat pe ba député provinciaux ya ngaliema par rapport ya situation na ye ya Indeses oyo komisiko yo senses bolandaye azali na micro ya Puris Tondele pe fiso mandondo. Bona pe Victoire na sali 8 ans. Na sali 8 ans me baye kolongola biso na manière na bango kaka o compagnie basombi yango par appeler na sala accident. Accident ba kolongola biso po ba tsaki sinip na bango muta 5 10 14 baluki so tsaka kolongola na biso bato ba accident me tang ba futi ga de compte final. Na kena INSS atali na balistiki na bango mbongo ekomakate mais il faut pas sur pension le ba provocateur on a ko sur pension te c'est pas Victoire ce qui ba presque mbongo na INSS mais na sa retraite mais balinga ki ba landit la na dossier o ya accident mais balinga ba sala ko poursuite accident sala ki na silisi mo sala na bozongi ndaku ba moto ba ko tutangai na balu yenge na bango moto wana kimaka
musala basoka nga yango charge me tangu beko longula biso bakomeli biso tokomi ba inapte mboko bapesi ya de compte final pendant 8 ans 1 480 000 francs congolais bazale ko kata mbongo ya INSS mbongo ekoma katena INSS INSS alobi soki tomona ka mbongo na yo ekomaka mbele tokopesi retraite mbele tulingi tosala bakompani yo bandaka mosala depuis 73 na TCC tina likolo me provokate pain victoire bakambi ya pain victoire nakendeki komona na basanza oyo bakomaki okende kodeklare o bamwa moto asalaki mikanda wana INSS nakomilaki bango mikanda ya peza na ngai awa na basanza oyo bakomaka ale bazo komplike ngai kuna ono bapapi wana balisting ya 2019 tetumbaki yango na moto nazosenga depute angalema honorable nayebi me nayebi ye mese Willy Pelenda nga nayebi residence nena ndapo na ye nazosenga lisalisi asunga ngai mpona baprobleme oyo naza nango na kominapte nasalaka te wi nazosenga papa Pelenda alandela ngai dosie wana ye toyebi ye mpona misala na ye asalaka ya malamu na ngalema na basango ndenga azunikisa ya kokabwana na bino soki bosepeli na baimage oyo ekomela bino na ndako na bokasi ya mwana mobali oyo babengaka Sardou Zimbu oyo asimbaki kamera na réalisation montage ezalaki bongo ya Christian Makutu régie finale ezalaki bongo ya Serge Kou l'édition esimbamaki na Purus Pembele sikete kimi ya nkolo ezala omabotama bino.